Ah, ebongo frère Patrice, mbongo wana ozala nango na motema ti lelo vraiment? Mais ezaka question, hein, toyebi ndenge ekendaka. Internet elamukaka, frère Patrice na Chaka 10 10, ezalaka bien te. Nini, ve Chaka Kongo asali désordre na matanga. Bato o mbongo moko boye ebimaki mpo na matanga moko boye, nkombo ya ve Chaka Kongo etangamaki, alie mbongo. Retrouvez-moi ici pour le déroulement de la CAN 2024 en Côte d'Ivoire. C'est Chris Bouanga sur Trace RDC News. Je vous invite à vous abonner massivement et nous allons vivre ensemble ces moments inoubliables sur la chaîne Trace RDC News. Tokozala biso nyonso na ba endroit chaud ya Kinshasa. Toko savourer na bino ba match lokola ka boza na kati ya stade. Alors pour ne rien rater, pour ne rater eloko te, allez dans notre chaîne YouTube, s'abonnez-vous massivement. Trace RDC News. Et désormais, appelez-moi le big man de la presse congolaise. Et je vous remercie. Tout le plaisir est pour moi de vous savoir nombreux sur Trace RDC News dans le camp de votre émission Trace RDC Musique. Voilà, et je suis Junior Ikoma Ikomaskin, votre humble serviteur. Je suis là pour vous servir. Voilà, et cette tranche est spécialisée pour des analyses, des informations culturelles. Et lelo, tokoyamba moko ya bafigure oyo eyebani, hein, oyo eyebani na mboka na biso. Voilà, un analyste, un journaliste, un chroniqueur culturel. Voilà, il sera là et c'est avec lui et nde tokopanza mwa basujet d'actualité oyo ezodomine actualité culturelle ya mboka na biso. Voilà, et ce n'est autre que Alexis. D'un moment à l'autre, il va effectuer son entrée na kati ya plateau na biso. Voilà, Alexis Ngandou, un analyste, chroniqueur, journaliste culturel. Avec lui nde tokosolola mwa ba différents sujets d'actualité oyo ezodomine actualité culturelle ya mboka na biso. Nous allons rentrer du côté de la régie pour avoir le spot et puis nous nous retrouvons juste après. Retrouvez-moi ici pour le déroulement de la CAN 2024 en Côte d'Ivoire. C'est Chris Bouanga sur Trace RDC News. Je vous invite à vous abonner massivement et nous allons vivre ensemble ces moments inoubliables sur la chaîne Trace RDC News. Tokozala biso nyonso na ba endroit chaud ya Kinshasa. Toko savourer na bino ba match lokola ka boza na kati ya stade. Alors pour ne rien rater, pour ne rater eloko te, allez dans notre chaîne YouTube, s'abonnez-vous massivement. Trace RDC News. Et désormais, appelez-moi le big man de la presse congolaise. Et je vous remercie. De retour dans ces plateaux, voilà, et après cette spot publicitaire, voilà, et sur ce, je vous demande de vous abonner massivement, de vous abonner massivement sur Trace RDC Musique, voilà, Trace RDC News, voulais-je dire, voilà. Tosabonner, tokota kota kota, parce que biloko ya bio, biloko elengi eza nde bakote oyo. Voilà, et je l'ai annoncé tantôt, il est avec moi, le chroniqueur, journaliste, analyste culturel. Il s'appelle Alex Ngandou, à qui je dis bonjour. Voilà, bonjour à toi, tonton Junior Ikoma. Bonjour na bato tout et bonsoir et dépendre na heure wapi bakolanda biso vraiment awa. Un grand merci na équipe technique ya Trace RDC News. Merci infiniment na Afani Sadia, bato batianga à l'aise. Un grand merci na mama fi, mama Masolo ya papa Audace Milan Botala biso. Merci infiniment na unique et président na kati ya Evry Cour Couronne, alingako mpe mwa trop, président Jacques depuis Evry aotala biso. Ya Willi Musheni Kodi ya mboka aolanda biso. Namoni fête ebandi na kati ya Paris, papa Luyeye, donc ye atindaka avec joie. Fête ebandi na kati ya Paris, papa Luyeye. Wana namoni mon vieux Godelo, ye so atindi oyo efo sepela. Papa Luyeye mpenza so atindi oyo efo sepela. Wana namoni mpe grand coach Godelo Fombo. Merci infiniment na bato tu baotala biso. Olivier Nzengiti, le pauvre de la ville, papa na Super NG. Mayolande Julana Nzita, motema ya ingénieur Dominique Yala, mais otala biso. Donc napemi nanu wana quoi. Voilà, merci beaucoup. L'occasion pour moi aussi de dire un grand merci à David Itonginda, voilà, les joueurs de ya temps additionnel, les buteurs ya temps additionnel, et puis pourquoi pas penser à Paola Schengen, et puis monsieur évangéliste Abir Irénée, voilà, hein, la parole évangile, hein, la parole de feu, la bouche qui crache. Le feu, voilà, donc moto na Njambe. Et puis pourquoi pas penser à Maman Mireille Wanzola, toujours, toujours patronne, présidente de la fondation Wanzola Mireille, voilà. Et je présente aussi mes condoléances à la famille biologique de Maman Laurence Mbouyi, voilà, la famille biologique de Maman Laurence Mbouyi, Maman Laurence qui nous a quittés depuis avant-hier, voilà. Et elle est responsable du centre Herbo Pharma, voilà, et atikaki biso et azongisaki molimo epai ya Tata Nzambe. Et puis pourquoi pas présenter nos sincères condoléances à la famille de l'artiste Chaka Congo, activiste culturel, voilà, qui a rendu l'âme depuis hier. Et mes sincères condoléances na artiste nyonso ya Congo, et puis pourquoi pas penser na sa famille biologique. Et d'entrée de jeu, et Alexis Ngandou, voilà, déjà tozoloba likambo oyo, sango ya mawa, page noire oyo ezwi Congo mobimba, parce que Chaka n'était plus de sa famille, mais il appartenait na Congo mobimba au regard ya mosala oyo asali na culture ya mboka na biso. Chaka Congo n'est plus. Et un témoignage par rapport ya Chaka Congo et puis ba relation nini bozalaki nango na artiste Chaka Congo? Voilà, avant témoignage, je dirais, je présenterai déjà mes sincères condoléances na famille artistique mobimba, famille ya baartiste tout ya Congo, na famille biologique ya vieux na biso Chaka Congo. Donc molimo ya vieux epema vraiment na kimia. Vieux asali mpenza mosala oyo na miso ya bato, moto akowanga nango ozala te. Na vraiment na basouvenir moins ebele ya vieux. Ave mo azalaki ne humble, très sympa, moto azangaka bamabe te, mais au moins vieux wana abanda onéglige motu te na vie. Vieux wana abanda onéglige motu te na vie. Na bamasolo nayoki epa bato na ndenge amo na viva ye boye. Donc azali vieux moko boye, mpo na ye moto aza motu, ayebi te ke oyo il faut natya oyo boye, oyo natya boye, yakabola te. Banda osangisa bato nyonso. Preuve ane, tomoni bamisala nde ebele asali ya kozwa initiative ya kocréer Artiste ya Danger. Bato ebele baboyaka yango, mais au fur et à mesure abundaki kaka na komba na ye wana, ki ayedaka baartiste, atambolaka, yeba baka baartiste nde baovivre, asalaka ba OSOS, ba SOS, excusez, j'allais dire. Epesaki mpe vieux mwa assurance quelque part. Lelo oyo vieux aza te, ya mpenza pasi, ya mpenza pasi. Omoni, ntango moto azalaka te, ezalaka batemps oyo nde baconscience na biso ifo etournaka. Vieux azalaki mbinga mbalia, mais lelo alali na mabele, biso oyo totikali elobela biso nini? Parce que le mal chez nous, omona bamoment oyo bato baoya, baobima, baoprofite. Moto aza te, bango baoprofite kotambola kosenga bambongo na nkombo ya matanga ya vieux, mpo peut-être banourrir bafamille na bango to babesoin to bamambo na bango ebele bazalaka nango. Elo mosusu tolingaki tobetela mpenza sete wana, nalingaki naya wana po après témoignage oyo olobi, c'est touchant. Nalingaki tolobela parce que combat ya vieux Chaka mpe en quelque sorte ezalaki mpona bongo. Toyebi vieux Chaka acréaki structure na ye ya Artiste à Danger. Il défendait toutes ces artistes là oyo bakendaki déjà dans les oubliettes. Chaka Congo akomaki lokola porte-parole ya baartiste wana. Et lelo oyo ye asali, nayebi te hommage nini oyo esengeli to rendre Chaka. Eza ya kozongisa babiloko ya genre neti olobi wana, mpo bamatanga na bakisasa toyebi ndenge ekomaki. Tomonaki oyo ya Général Defao ndenge elekaki, tomoni ya baartiste ebele ebele. E lelo oyo, par rapport ya non na komba oyo Chaka Congo asali na musique ya mboka na biso, hommage nini tokoki kozongisela Chaka Congo pendant baobsèque na ye? Pendant baobsèque, vieux omérité tolele vraiment na kimia. Omona, omérité tolele na kimia, parce que nga namona na nga te place nini vieux Chaka Congo asali désordre na matanga. Bato o mbongo moko boye ebimaki mpo na matanga moko boye, nkombo ya vieux Chaka Congo etangamaki, alie mbongo. Ozolanda? Esaka. Tulaka nini? Malgré naseki, mpo na se rappele na lisolo mo ntango obeti lisolo ya Général Defao, nakobenga vieux position corps ya Général Defao oya jour tozalaka te mpe na ntina tarmac. Bango bake kozwa corps jour ya liboso, erata vol, erata. Il paraît ti bayokanaka te na bapays oyo place ya vieux elifaki eleka. Na niveau ya likolo, parce que ezala, il faut oyokana, avion na biso eleka boye, pays wana mpe faut eza d'accord, mpo bokoleka mpe botikeli bango bombe na mboka. C'est ça. Donc baavion nde emataka bongo, ya mosusu bato bayebaka te. Ezalaka bapays toyebiki avion nde elongwa ekende, exemple ya Djibouti. Soki tokoleka Ngola, tokoleka Braza, il faut Braza ezala au courant ke avion moko ezolongwa Kinshasa, eleka likolo ya mboka na bango. Esali ke bazwaki retard par rapport, je crois, bandeko na biso ya Braza. Via uti na kati ya bimi gabi, boza calme ve, problème nini? Boza calme ve, totia bamicro ere na ngai ere tonaoyeba, totia bamicro abi yo oyaki mpona mambo ya micro, toyaki mpo tozela corps ebima, tokende otika corps na Cinquantenaire ya ve. Loba kaka nanu mbongo kuna balie to balie te. Ah, via seki aseki aseki abia bino bato ya YouTube bozala kaka boye, toyebi te vie po toyebi a déjà okomi okoti obimi, toyoka biso nzela yo okende te wana leta kaka na otumbola ebongo batie déjà bacaméra. Ntango ayo se rendre compte ke totiele bacaméra, bomoni boye efase baimage na, kasi napesa bino version ya bien ndenge mambo oyo se déroulé, c'est-à-dire azali vie moko bayebi kosolola na bapeti. C'est ça. Nandimi te na baplace makambo to esalama place mpe Chaka Kongo azala chroniqueur moko to oyo abima alobaki ah viens azali fo, ata soki otie micro boye mpo banda boye émission te. Donc azalaki mpe mo azalaki bien, c'est-à-dire amérité vraiment tolela avec beaucoup d'honneur, tolela na kimia mpe matanga ne il faut eleka na kimia nyonso. Ndeko Alex Ngandu, voilà, et tomoni otémoigner en bien à propos ya Chaka Congo, mais toyebi, ngai na yo toyebi na bamatanga oyo euti oleka, car exemple opesi ya matanga ya général Defao, parmi bakombo ya bato oyo etangama ke balia bambongo, kombo ya Chaka Congo ezala cité maintes fois. Kombo ya Chaka Congo eza mpo ekomaka kaka mutu soki akufi, nde mutu azalaki na lisumu te, mutu azalaki na mabe te, mais tomona batanga kombo ya ve Chaka Congo na makambo wana. Te, moso bosani na matanga ya général Defao, bakombo eliama, bakombo etangama plutôt ezali baprésident azalaki ya Sonika, c'est qui encore le nom? Vie kimi ngai. Ve nani, Verkis? Non, Verkis te, vie Verkis te. Bakombo lokwa badrisha Tipotipo. Badrisha, Félix. Bavie Félix Wazekwa oyo tobanda bamanda chance, omoni bakombo etangama vie mpenza, bameki mpe koécarter, bamonako on dirait vie po akende même Cameroun, ezali na Cameroun place corps ya général Defao ezalaki, esengaki asala ba 150 émission mpo bacomprendre ke alobelaka baartiste, azomérite kokende voyage wana, parce que ve déjà banda ozwa 12, alinga akende te. Na bambongo wana, nkombo avie kuta ebima nango te. Nkombo président yango ezokima ngai, président oyo babebana fort na vie na nga Godé Lofombo, mpo aliaki 90 $ ya coronavirus. Et puis avant, ya vaccin. Avant même nkombo yango eya, naobakisa question moko mpo toboucle sujet ya page noire oyo e matanga ya ve Chaka Congo. Ve akufi, tozela programme epesama incessamment na famille na ye et puis en commun accord na baartiste musicien. Et question moko nalingai natunaka: est ce que frère Patrice akoya? Aya te, pourquoi? So aza na te, so aza dispo, aza na matanga omonana. Mais toyebi ke frère Patrice na ve Chaka Congo bayokana te depuis matanga ya Marie Misamu. Te, mambo ya kala déjà babongisa na bango, mambo ya kala. Frère Patrice a chrétien, déjà babongisa na mambo ya kala, ade mambo elekaleka nango. Ebongo frère Patrice, mbongo wana ozala nango na motema ti lelo vraiment? Mais ezaka question, toyebi ndenge ekendaka, internet elamukaka, frère Patrice na Chaka 10 10 ezalaka bien te. Yango tozotuna, awa kufi, toboyi frère Patrice ya matanga basala sort oyo Verkis amona ya matanga vie bokul, ekozala mwa soni bani. Te, oyebi adage mo olobaka, mo oyo azalaka na rancune te. So nabosani te, balobaka yango bongo. Bazala na rancune na mowei te. Tomona barancune, baadversaire na ye babima na matanga. Non te, ezalaki ke bamatanga bafe bokulu, bato mosusu baboya na bango, oyaka par peur, babanga na bango, bango moko endimi te na ndenge Chaka Kongo, bato ebele nde babanda kolinga ye ke motu soki aye na matanga ne, peu importe kaka ndenge olobi na frère Patrice, ndenge ekenda kaka babongo wana ke frère Patrice soko ayeba babengane to baluka baclashe sur ye. Je ne pense pas. Frère Patrice ya mosali na Nzambe, un homme de Dieu sait comment pardonner. Je ne crois pas. Ke ti lelo oyo azalaka na eloko oyo olobana na motema na ye. Nayebi ke frère Patrice abosana yango. Na sili mpe deja nzoi bamonana bango après bamakambo wana, bamonana mpe basolola na bango, eleka nango. Donc frère Patrice na matanga ya Shaka Congo babingani te. Donc au moins aza mutu akoki ozala occupé, peut-être okozala libanda mboka, mais ce qui est sûr, soki aza na mboka, frère Patrice ozala wana. Merci beaucoup Alex Ngandou. Voilà, Chaka Congo n'est plus, comme je l'ai dit tantôt. L'artiste n'émerge jamais. Voilà ses œuvres et continue ekoba. Toyebi qui était Chaka Congo pour la musique et nini asala pour l'artiste nyonso en général. Et le bel hommage tokoki rendre na Chaka Congo eza to continuer combat wana Chaka Congo azalaki nango ya kodéfendre badroit ya baartiste, ya kozala activiste. Soki tocontinue démarche wana, ekozala hommage ya malonga, un bel hommage oyo tokoki korendre na artiste Chaka Congo. Voilà, ndeko Junior, s'il te plaît, nakata mwa maloba na susi na nga mpona matanga ve Chaka Congo. Gouvernement, ministère ya culture ezwango en charge, parce que toyebi bandeko na biso nde bavivaka, bavie na biso, bapapa na biso wana. Mposo batiki ka organisation na maboko na bango, toya se retrouver corps ave Chaka Congo, bakotiela biso ye na morgue mabanga. Ere yango tooloba nga nazoyebisa yo, baaudio ekobima, baaudio ekobima, bato bakoswana mpona mbongo ya matanga. Donc pour éviter cela, ministère ya culture ye moko azwa charge, bazala collaboration na famille. Donc baartiste bango eza kaka peut-être mpona kopesa idée, mpona kobongisa kaka jour o mbongo o artiste ya boye, bino bokende bozwa mbongo yango, bokende osomba cercueil. Non, mpo tomona film omama mna oloba, tokomona film. Batika gouvernement, ministère ya culture na famille biologique ya vieux Chaka Congo, bango nde basimba mbongo, baluka libulu bango moko, cercueil, bamorgue, makambo tu, place makambo te ekozala, ezalaka na maboko ya famille na gouvernement. Mpo soki batikeli oyo topesa kaka vieux wana omoka, so batikeli topesa vieux wana, vieux wana oliala aokata, aokata vieux wana aokata wana. Azwi biso bakombo na bango oyebani, bato basala makambo. Papa, toza na media, toyebi kaka bakombo ya bato ezongaka oyo baliaka bambongo ya bato, kaka bango nde bakombo ezongaka. Yo moto otangi kombo, yo moto ozotanga bakombo. Bakombo etangama bango wana. Yo moto ozotanga bakombo, soki eza bango nde yo ozotanga, bapesa bango te, mpo eza moma te oyo na 2024 chef de l'État boyiba makambo ya boye. Vieux yango toyebi ke vieux aliaka bala, vieux Chaka Congo. Sikoyo yo olobi ke vieux Chaka daye, yo olobi ke vieux yango nde vieux mafuta. Vieux atikala kolia mbongo te. Vieux mbongo kuta boya banda ozwa te. Vieux azalaki nde veille misu makasi na bango, moni banda olinge te, banda olinge te. Vieux misu azalaki nde misu claire na bango, banda olinge te. Babi vieux apeyaka car wana mpona balaka ya basystème. Jamais yokangisa part mambo wana. Vieux ayebani ke na mboka oyo motu moko to akodima sombela yo nsika yango ezibanda okute na combien. Nga mata voiture wana, naosi rappeler une fois toza na Bandal, toza na l'homme de Dieu à l'époque, tokenda mpenza tia na profite napesa vieux nanga Matikas Kasongo a depuis Paris, na mama na biso Kuya, donc mama sociale. Bia aya mpenza ti azwi bapondu na bamakayabu, tokoti nango na kara, ezali kara luxe te, climatiseur na kati te, tozotoka, eza pas même arrière enoka bajeep mo boye, yo monaka forme bajeep, mais bajeep mo bakosa leka kaka yango ya ndenge obomi koloba virgilière, bambongo baartiste déjà asombela kaka. Et puis olobi baartiste musicien, gouvernement s'impliquer, oui, c'est notre souhait, mais je vais poser cette question parce que eza quand même soni. Ici on parle des artistes, jusqu'à quand la responsabilité des artistes dans des petites organisations comme le roi babiloko wa matanga boye, tozobangela baartiste parce que toyebi ke badégâts kosalema? Jusqu'à quand la maturité de ces artistes par rapport ya baorganisation ya bamakambo lokola ya baboye? Jusqu'à quand? Maturité nango ku problème te, parce que so otali bafete so baorganisaka peut-être ya bana na bango, basala yango bien. Omoni yaka juste bandi bato ya babonne, bato ba mauvaise foi, po bana bona maturité, bayebi koorganiser pene eloko mpe eleki bien. Bamikolo basimba mpe balare. Mais tellement kaka nzala, soki lokoso ya mbongo nde balingaka kotonda te. Yango omoni kaka balukaka kaka bambongo ya bamatanga, baliaka, barelia, badelia lisusu, parce que so tali bafeti bango baorganisaka na bafamille na bango, omona eleka bien calme, bato baosepela. Mais pourquoi oyo aza ndeko na bino artiste, mbongo so ebimi quelque part, il faut bokoma ke ah, omoni géant eza bongo, famille na bango mpe kuna bato bapesa bacotisation, bokomi kopenser. Or so boleli avec honneur, makelele ebimi te. Oui, mbongo ekotikala nango kaka mbongo wana. So boorganize, boluwa déjà salle, place, makambo tututu, boke luwele mpe bato babisi eyeke. Biso bato ya presse tose retrouve pene neti na bamatanga bongo, bis ya presse eye te. Ah, c'est ça. Au moins ezala peut-être autorité moko oyo biso peut-être na presse tokendaki epani no, tozala besoin tokende ti tokoaccompagne ve ntina suka, akotila bino bis. Bis ebimaka te, parce que ebisaka bambongo to bakenda kobeta bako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  wana, ekenda wapi? Omoki ayaki motema mabe. Tokoyoka awa soki batikeli bango kanga mamu na yebisi yo, tokoyoka baaudio ebima oyo asengaki 2000, oyo te abaki nazwa na 500, nafuta transport ya 500 $, jet privé toni. Merci beaucoup, Alexis Nganou. L'artiste ne meurt jamais. Voilà, d'aucuns vont se poser la question parce que moi, ma génération, ya Léona Lobio, bakotuna Chaka Congo azalaki artiste, ayemba wapi, abeta na orchestre nini? Chaka Congo est transfuge de l'orchestre ya Lita Bembo, voilà. Ba travailler na azalaki chanteur te. Chanteur te, danseur, toyebaki na danse, voilà. Et na orchestre Lita Bembo, et puis vie abimi, aye se démarquer, bazalaki na Verkis et baye kokabwana. Ve Chaka a créé mouvement na ye, organisme na ye, ONG na ye, Artiste na danger, oyo ekomaki kodéfendre badroit ya baartiste musicien na baartiste comédien, donc de tous les artistes en général. Alors c'est un grand activiste culturel oyo atiki biso. Alors un bel hommage oyo tokoki korendre na Chaka Congo, c'est continuer son combat, parce que son combat, c'était un combat noble. On peut tout dire, mais combat ya Chaka Congo ezalaki combat moko oyo ezalaki noble. Alors l'artiste ne meurt jamais. Chaka Congo n'est plus, mais ses œuvres vont continuer. Et nous disons paix à son âme et mes condoléances à sa famille biologique. Voilà, nous bouclons la boucle quant à ce sujet. Il y a décès ya Chaka Congo, parce que il fallait tolobela mwa mingi au regard ya grandeur ya kombo ya Chaka Congo mpona culture ya mboka na biso. Et tokoti na deuxième question, Alexis Ngandu. Voilà, Muzeki Kindingu, Muzeki Kindingu, l'homme du moment. Muzeki Kindingu abetami lokola bakanja. Muzeki Kindingu abetami lokola nani, bakanza na film epa Longange. Et lelo on accuse Soule Kauka d'être derrière ça. Je ne dis pas, ça ne vient pas de moi, hein, c'est euti na camp ya Muzeki Ndingu, bazo accuser Soule Kauka, aza pointé du doigt ke ye nde aza instigateur ya biloko wana ekomeli Muzeki Ndingu. Alexis Ngandu, votre point de vue par rapport ya acte wana? Voilà, premièrement il faut tokende wana na badétail. Bon, aza humain, basepela na malheur ya motu te. Premièrement, ce qui est vrai, aza humain, malheur ya motu tokosepela nango te. Kotala ndeko na biso nde babeti ye, azoki, aperdre babiloko na ye, eza na acte moko il faut tokondana yango, eza bien te. So tolongwe wana, ntango tozoya, tokobandi otala baparamètre. Koaccuser Soule Kauka, il faut avoir du preuve. So totali basortie médiatique ya Muzeki Kindingu, il clash sur presque tout le monde. Ana mutu te oyo s'il faut clasher sur ye aobanga, tomonaka akobeta Bill, akobeta Lacoste. Lacoste, bien qu'il adéforma nkombo ya Fally Ipupa, akomisa Fani. Soki azwi Fani, akobeta. Non, tosolola, soki azwi Fani, akobeta. Akoti même tie mpe Héritier Watanabe, abeti, alobi, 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 alobi. Moi je me demande maintenant, aujourd'hui Muzee Kindingu, tout le monde sait que alobelaka Ferre Gola, artiste et musicien. Est basortie médiatique na ye, il faut abimaka les autres, soit ou il faut abimaka mpona kosala promotion ya disque ya Ferre Dynastie. Acte esalemi pa Mzee Kindingu. Soki ozongi na bamweleki, tomonaka epa ndeko na biso Nyamakor, bapériode wana azalaki epa Koffi Olomide, koclasher sur Fally Ipupa B52 qui est garde du corps, oyo ayembaka neti azalaka ne kaka nsima musicien ke nakobeta ye ngai nde batiela bitumba. Tomoni sor aire bakutanaki na aéroport. Amoni aire tobimaka na baTV boye, aire oclasher sur mutu, tozofinga, odiminuer mutu, yebaki mutu wana aza na bafamille e net bango ba bato bapopulaire, akoki kotinda te moto akosalamaka mosusu na sentiment na ye po alingaka ye. Noza boye, Junior, motu moko akoki oleka fingi yo, mais bato batalako, bato basepela baba Junior asala mosala bien. Bakomona peut-être big man, moto afingaki yo na écran, aoleka batabase ye sans que yo ozala même au courant. Alors baacte ya boye, bato oyo bazalaka, nayebi te nabenga bo bana bacommunicateur to bapire petit ya baartiste. Et puis barôle bajouaka na baorchestre wana eza barôle nini? Il faut baevitaka. Bamidonnaka le luxe ya koclasher bato de la sorte. Tu sais, il faut ezala mpendaki ya soki oza pire petit, exemple ya JB Mpiana, papa chéri, et je salue à ça le cas. Toyebi ke JB Mpiana na moment oyo aza na balle de match na terrain. Le cas, lobela balle de match, lobela makambo ya papa chéri, lobela baprogramme ya orchestre. Soki oza na bainformation nango, koclasher, oui, critique eza normal, critique ya normal. Okotuna nga: "Ah Alex, est ce que olandi Robonzel?" Exemple ya Fabrigas, nakoki osala critique na nga: "Ah Robonzel, oui, nzembu nasepeli nango, mais ya mosusu soko to na guitare na naokaki yango bien te, ntabeta guitare, nabetako bien te. Ah, na clip namoni ya mosusu façon alati, ah maestro alati bien te, tel eloko alataki eza boye." Nasali critique na musique. Le mal epa bandeko na biso ekomokoma nini? Bazotoucher bavie privée ya bato, bavie privée ya bato. Ntango okota na bavie privée ya bato, nde place makambo ekomobeba. Yaka critiquer, exemple, musique ya moto wana, ndenge asaleli yango. Yo koya te ke omoni ye kutu aza pe ntango oaccuser moto ya kozala homosexuel, wana bapreuve aza pédé to lesbienne, oza na bapreuve oyo so toke na justice lelo, okobimisa yango. Alex Ngandu, na bakisela mwa question moko mpo ocontinuer kosolola yango. E baacte lokola ya babongo, bainsulte, bainjure, place na yango na culture ya musique ya Congo, na culture musicale ya Congo, place na yango eza wapi? Est ce que eza bénéfique pour les artistes to eza en défaveur na bango? Mais je m'excuse, ce qui est vrai, na marché bamo te, totanga mpe bakombo te, parce que otolanda émission akeli mpe na ndatange baliste bamusicien oyo bapesaka mbongo mpo bafingela bango bato. Mais ce qui est vrai, baartiste na biso basepelaka na makambo wana. Ah bon? Moto asala assemblée aza te. Ce qui est vrai, baartiste na biso basepelaka na makambo wana ke bayebi ke motu moko alekaka bo tutele boye, otutele babordure koto, ba basepelaka nango, kobukana te. Terme yango atuti. Kobukana te, kobukana te, papa na nga. Basepelaka na makambo wana baartiste na biso. Motu moko te alobaki ngai alinga na nga te bafingela nga rien, akotinda yo te. Soki osali yango, so bokutani, baloba mpendaki: "Ah, osololi mpenza bien." Ata ye soki oloba te, omonaka proche no oloba mpendaki: "Eyebi ke totalaki eloko wana mpe ezalelaki yo fort." E tomoni même Fally mpo bamemeli yango bato na poto. Ngai yango nayebi soko bamakambo wana ozoloba na ezala en faveur ou défaveur, baartiste na biso, nalongoli mutu te, basepelaka na makambo wana. Bayebi ke to wana bapeti na biso moko boye, soki mutu moko mosu amanquer yanga respect na ndenge ya écran, ye mpa ozongela ye. Et surtout lelo réseaux sociaux, ata so na boye oyo yambo na plateau na nga boye, oza capable ya kosala direct no na Facebook, no na TikTok na yo mpe YouTube oyo, mutu to anani na facilité afongola yango. Sikoyo responsabilité lelo eza ya l'État congolais, responsabilité eza ya baartiste, responsabilité eza ya bajournaliste, parce que yo moko olobi ata toboyi koyamba ye na plateau na biso, akosala live na ye, asali, alobi ba n'importe quoi na ye ndenge akoloba yango. Toloba responsabilité mpo biloko esila eza ya l'État, eza ya baartiste, eza ya biso bajournaliste na bachroniqueur. To ndenge nini tokosala mpo to éradiquer phénomène ya bamafinga, ya bainsulte na baréseaux sociaux? Bapekisa moto alingi akende, oyo esi akei, mpasi. Seke mboka ekufi. Bapekisa moto alingi akende ere oyo komeka kokata hémorragie wana, yomude ya mpasi. Ekomi mpasi parce que ntango déjà baartiste bandomona bato na bango to bafanatique na bango, parce que bango se caché que non, tosalaka kuna te, tozalaka bafan. Ntango babandomona déjà baacte ya boye, il fait bakata yango déjà bien avant. Lokwa batikelaka yango déjà vague. Donc ekomi mpasi, ekomi mpasi, donc ekomi pratiquement impossible mpo makambo ekatana. Mais pourquoi peut-être pas ces artistes là base décider bango moko, balobi: ah, lokola baoyo bazo se distinguer na baantivaleur, hein? Artiste songolo pakala oyo afingaka, parce que je salue même la décision ya Fally Ipupa oyo ase désolidariser na bamanike, bajael et consort, ke balobelaka makambo na ye te. Lelo oyo tozomona ememi oyo ememi, on voit la sœur Maniké nyonso azobimisa lelo na baréseau. Et pourquoi pas peut-être que tous les artistes bafonctionner bongo, koloba peut-être que te, hein, tel mutu ne parle pas à mon nom. Soki se distinguer na antivaleur là, peut-être ça serait une solution. Omoni, monsieur Junior, na otoloba no awa, bakoma se cacher etake bafan. Motu mosusu azala boye, aleki peut-être peu de vie, baartiste wana mpe mosusu bayebaka bango te. Sentiment na ye nde peut-être epousse mpe na bamakambo wana misusu. Ya des fois mpe baartiste wana bayebi na bango te, de vie boye bamonana te, bameme pas contact non te, bakomana ata na WhatsApp bonjour bonjour, basala yango te. Vu que ye aza de fan, aza na basentiment na ye, aye kojeter bafleur to kopesa bagloire epa artiste na ye. Ntango baquestion ezolandana, bafaçon de parler na bango, ozomona bafaçon de parler na bango, artiste okokogérer fanatique te. Bafanatique baza combien? Un artiste ana combien de fanatiques? Mais il suffit d'un mot d'ordre. Soki tomona baartiste apesi mot d'ordre ke tolata pembe pembe, c'est-à-dire mutu to alati, il suffit d'un mot d'ordre, ça peut changer peut-être la Mais omoni mpe na musique na biso ya Congo, makambo wana esalaka yango bien. Na musique na biso ya Congo nde eza na Congo a, makambo wana esalaka nango bien, ekenda nango bien na musique na biso ya Congo. So ezalaki ke tozalaka libanda, peut-être, parce que mambo wana kaka na Congo mo te, tobenga yango mboka elenge yango kaka na Congo. Voilà. Donc hémorragie wana ekatana nango te, parce que baartiste na biso bango moko nano balingaka yango. Ata bakoleka na écran, bakoloba totindaka te, balingaka bongo. Donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup na Alexis Ngandu na analyse na yo par rapport ya comportement wana. Mais nazo exhorter bandeko na biso, vous qui se distinguez na baantivaleur wana, boyeba ke buzoba basalela yango provision te, hein? Buzoba basalela yango provision te, ekolumba. Eza lokola ozobomba fulu na palin, donc soki ekoli ekolumba. C'est-à-dire âge ezopusana, moto akolaka na conseil, bilanga ekolaka na mai. Toteyama, tocomprendre ke baage ezopusana, tosala malamu. Soki tose distingue, tose distingue na malamu, parce que TV eza ya bazoba te. E bana bakotuna yo lobi: papa osalaka nini? Mama osalaka nini? Voilà, c'était juste un petit conseil que je pouvais donner à nos frères, nos amis oyo bazo se distinguer na ba antivaleur wana, chose qui n'est pas bon. Voilà. Et une dernière question par rapport à sortie médiatique ya Roger Ngandu. On l'a suivi, Roger a défendu l'acte posé par Junior et je ne sais pas si toi tu es d'avis aussi avec Roger Ngandu, parce que Roger alobi que le garçon aboyaki koclasher babêtise yango, aboyaki koreconnaître na ye artiste, parce que artiste aloba déjà mabe. Donc alobi eza réaction par rapport ya acte oyo déjà l'artiste Koffi Olomide aposa sur sa personne na kobenga ye bandit, et yango aboyaki na ye koreconnaître ye, aboyaki kocommenter sur ye. Et est-ce que vous jugez cette analyse, cette défense eza malamu to eza mabe, à votre humble avis? Omoni, makambo yango eza un peu bizarre. Déjà kotala Junior Mpiana, baréponse na ye, otrouve kaka ke déjà problème eza na kati, parce que oyebi papa te, omona ngai nayebi yo te, mais nayebi mwana. Ntango batuni ngai relation na ngai na mwana na yo, non, tobanda kosolola bien, mais papa na ye apekisa ye kosololaka na nga. Omoi teke déjà problème ezalaki, problème ezali. Et puis la petite fait déjà la musique. Bon, mpona bongisa yango, mon ami fait déjà la musique, musicien aneka lokwa mwa moke na ndenge aya bamemela mwa makambo. Bazala ermo, donc soki omemi na buzoba, epa okende opeka na buzoba. Afandi na Poto trop, ayebi culture mpe ya Bacongolais yango ndenge ezala. Peut-être asobaki aréagir ke na bapropos ndenge kaka ndenge alobaki ke non, babenga ye bandi, baqualifie na batu na babiloko wana tout. Ya mosu anga aloba mpe mabe. Eza peut-être pas internet nde envenime et amplifie situation yango. Biso kaka nde tokomisa yango grave. En réalité eya nango rien. Biso nde kaka bato ba YouTube topesi yango mopepe. En réalité nango eloko te. Asoli nde kaka normal. Aboyi peut-être kotia commentaire parce que yo oloba oyebi mutu te. Wana bafoto, photo d'ensemble, bokembe bosolola, allez-y comprendre. Donc aboyi na ye kopesa kaka mambo ebele. Ya mosusu ngaloba mpe mabe, peut-être pas kuta mpe l'artiste ya mosusu na babêtise moko to na babuzoba moko, place moko bokoloba mpe mabe sur ça. Donc en fait aneka na raison ndenge aboyaki nika otia bacommentaire sur l'artiste pour ne pas aller loin. Nga apesi na ngai ka raison. Merci beaucoup Alex Ngandou. Nous chutons, nous tendons vers la fin de cette tranche d'animation, de cette tranche culturelle, voilà, tranche Trace Musique, voulais-je dire. Et un dernier mot par rapport à émission na biso et puis un mot surtout pour les artistes, parce que lelo vraiment tobeteli nde sete mpona baartiste na bacomportement na bango. Message nini okoki kovéhicule mpona bango étant analyste, journaliste et chroniqueur culturel? D'ailleurs, déjà, merci pour l'émission. On a senti vraiment nazalaki à l'aise. Pour les artistes, towana matanga na moment oyo Chaka Kongo wana se ya mabele. Baoyo bayebi ke baza na barancune. Voilà, et moi, la salutation, mibale misatu. Ouais, salutations, je salue toujours donc le seul et l'unique président depuis Afrique, président Jacques Nakati Afrique pour Couronne, Ban Afrique pour Couronne tout. Donc on a testé nos bambote place bozali. Fête ebandi toujours na kati ya Paris, Papa Luyeye. Donc moto atindaka bato avec joie soko atindi yo, veut dire osepeli eloba na mpena grand coach ya Kode Lofombo. Babig dédicace na Patrick Faze courant ya Chine depuis Chine, aotala biso. Mon vieux Fleury Kumbu, mais c'est tranquille, autrement dit milliardaire riche. Hollande biso, Olivier Nzingit, le pauvre de la ville, le jeune boss Apa Chamou, et moi, maman Linda. Olivier Nzingit, le pauvre de la ville, papa na super NG, et pas on biso. Na reçu Sarah Libanga na ngai, na Nathalie Ramazani mwasi Nzambe, mama na Maela Oni ya motema, président William Ikona, mère double. Donc likolo nango so la millionnaire na kati ya Colorado d'Enfer. C'est ça. Merci à toi aussi pour l'invitation. C'est moi qui te remercie. Voilà. Et je dis un grand merci et big dédicace à Paola Schengen, moi ça longwa boya koma nani. Ah, voilà, Paola, Paola Schengen. Voilà, depuis Londres, kilo voilà. Depuis Londres, ma Paola Schengen. Bonne année na 2024. Meilleur na meilleur elanda Cornelia Dusi Givenchy, bambote ne place azali. Nayibi yoka mwa de mabanga. Voilà, je pense comme ça à Nana Takaza, la takanisation, la patronne, hein, pourquoi pas penser à Linda Riziki, Mama Mireille Wanzola, Mwasi Nzambe, la présidente de la fondation Wanzola Mireille, hein, voilà, et je pense comme ça à Cindy Julie Diaz, hein, moi c'est ya kitoko ya pembe, anti-moustique, je pense comme ça à Blandine Fire et à Triple M Moulouba, voilà, moi c'est à Pembe, Marlis Mwanza, voilà, je pense à toi aussi. Et je pense comme ça à tous les fidèles de Traces RDC News, voilà. Je vous demande encore une fois, abonnez-vous massivement, massivement. Bokota, bokota, mamba bien zande bakoto. Je pense à David Itonginda, le meilleur buteur, il y a temps additionnel, voilà, une minute, coup de tête, c'est Kinchwamina. Togangiwo, voilà, René Abiri, l'évangéliste, pourquoi pas penser à Yann, l'analyste le plus suspect, le plus frais, voilà, on est ensemble. Et je vous donne rendez-vous déjà pour demain, tout analyser les sous Momesano, toutes les activités, et toutes les actualités musicales aussi et culturelles, pourquoi pas, et ça la bien. Et quant à moi, Coco Junior Iko Masquin, je vous retrouve prochainement pour un nouveau numéro. Au revoir, ciao. Retrouvez-moi ici pour le déroulement de la CAN 2024 en Côte d'Ivoire. C'est Chris Bwanga sur Trace RDC News. Je vous invite à vous abonner massivement et nous allons vivre ensemble ces moments inoubliables sur la chaîne Trace RDC News. Tokozala biso nyonso na ba endroit chaud ya Kinshasa. Tokosavourer na bino ba match lokola boza na kati ya stade. Alors pour ne rien rater, pour ne rater eloko te, allez dans notre chaîne YouTube, s'abonnez-vous massivement. Trace RDC News. Et désormais, appelez-moi le big man de la presse congolaise. Et je vous remercie.